Alléluia. Gloire à ton nom, Seigneur. Toi qui nous donnes le temps, toi qui mets ta parole dans nos bouches pour parler à ton peuple. Bande kolelo, tolingi toloba makambutali pasi. Pasi tango liwa ezali ko circuler. Tango liwa eza ko visiter bateau. Nazo lo belango po, tozo le katango moko eza tango malamu te. Tango oyo Yesu alobaki na kati ya makomi na ye alobi, si le maître de la maison savait à quelle heure de la veille de la nuit que le voleur devait venir, il veillerait. Et il ne laisserait pas le voleur percer sa maison. Ça, c'est la parole du Seigneur. Bon, tango passe, tango moïbaza korode. Malwa monsieur so pesa kibiso ezate. Moïbaza korode. Alobi, le maître de la maison, s'il savait à quelle heure de la veille, de la nuit, que le voleur devait venir pour voler, il veillerait. Maître de la maison, ezalinga ezalion deko. Makabezo leka. Ah, toza kolobela, tobaina na mboka na biso RDC. Makelele ya liwa etelemi. Makelele ya liwa eye kotelema. Azali ka lokola ndenge Yesu zako ba moyibi. Azako lorgner. Azali ko zela. Pour percer ndaku, pour percer. A koti. A kangi bande kona biso a este. Na este, des cris, des pleurs. Bon, ceux qui est attaqué, c'est toute la République. Toute la République est attaquée par l'ennemi. Bon, makambo esalemaki na biso na Congo. Na sepeli nango, nzambe pe sepeli nango. Po Congo mobimbe telemi. La date est le 30 avril. Congo kobanda Kinshasa. Kobanda ba 26 ni na onyoso. Ba province. Ba province nyoso. Na même heure. Ba telemi. Ko ganga. Crie. Oye Salobi. Ses oreilles écoutent les cris des justes. Ses yeux sont sûrs. Ceux qui crient vers lui. Alobi ayoka kape ya salaka. Tobelelaki. Tala pasi tozalaki nango. Na komi ko tiango na passé. Po, tango totelemi tobeleli nzamba yoki. Ayokaka ko ganga ya basali na ye. Tala Yesu Masia. Soki to se référer na ete, to se référer na nani. Liwata weyeli ye, alobi mon âme est triste. Nazana angoisse. Yesu yokaki molimo na ye ekomi liwe eza koya. Kasabenga ki abi ba accompagnateur boya. Tokende. Le Yesu yokaki pasi, akeleke patata na tala ki gauche droite te. Atala ki patata na ye. Alobi tata soki kolongola coupe ya bololo. Babi se jeta face contre la terre. Mbalami bale mbalami sato. Abi soki koki olongola. Mais soki peza bongo te mokano na esalema. Eloko ni Yesu azaki na kati ya lusambo na ye. Azwaki assurance. Azwi détermination à comprendre que tata na ye. Tata na ye alingi bongo. Alingi bongo po maloba na ye kokisama. Toale kokende kotala Yesu po epesa biso makasi bandeko. Po soki makambo ye ndenge yeli biso boye. Soki tozonge pa ya tata te. Ekopesa biso makambo mususu. Kobanga, kolenga, koyima kolela. Les justes, balobi cri na ye, nzambe ayokaka. Cri na ye, nakati ya cri ya juste, eza biloba loba te, maloba pamba te. Maloba ne kozonga kaka na ndenge ye na tata na ye. Na ndakisa ya mwana Yesu Masia. Devant la mort, tambaza ko sambisa ye, liwa liboso na ye. Pilate aza koloba na ye. Ozoloba te. Webi teke ngai nde nazali na makoki soit ya kobikisa soit ya koboma yo. Yesu alobi soki
Tu n'as aucun pouvoir. Si ça n'avait été donné du ciel, tu n'as aucun pouvoir. Tu n'aurais aucun pouvoir sur moi. Pouvoir réalité, ce qui est où tu as dit, ça veut dire moni liwa mais tu tata na été alors bien où tu pas tata nanga ce qui tata na wanda tika tu na bokozi yote kokolo banange no kombo côté ça veut dire ba Christ pana na nzambe ba bandimeli nzambe bo ba tambola kana nzambe na kati ya misala eko yoka ndenge nzambe za koloba ezali plus que kolela koleleza facile koleleza facile ba maya misu wana et usale loko toki ova desika moko ozotangisa maya misu mais vraiment maya misu zali koyoka nzambe kotambola koyoka ndenge Yesu aza koloba kokende Yesu abasalaka mokana tata na ye yango tata na zalaki na ye tango nyonso tango pasi ye bo bazaki pembeni na ye bakimi pasi kasi Yesu alobi nini assurance aza kopesa alobi ata soki bokei mon père est avec moi. Mon père est avec moi. Papa na ye aza pele na ye, atika la ye moko te, ata makambo ye. Nzambe tata azali na biso, na nzela ya Yesu Masiya, ndenge moko azali ko rassurer biso. Tango Yesu amoni liwe ye, pasi ye, ndenge Covid beti mokili mobimba. Les voleurs, il ne vient que pour détruire, pour déranger, pour distraire, pour faire fatiguer les gens, pour décourager. Bana Nzambe. Yesu, tango pasi wana liweye, akene libosa tata na ye. Mais ba accompagnateur, bazanga kate, atande tozali awo. Tolobi ke lobby, kongo mobimete maki na mabondeli. Mais c'est vrai. Oki komona ba solo pa mususu batwaze sika na bango c'est eloko moko te baza ba simple accompagnateur puisque ceux qui ont accompagné Jésus ils dormaient et puis ça bisongo même pas une heure vous ne pouvez pas veiller avec moi même pour une heure ndenge moko mboko ezo zika mokile ali ko zika mokile ezo zika kasi sengo na biso ezali na ndeko nanga a faire passer message moko abi mokili mabayoka ndeko nanga tango koyoka ngai message nango nazolekisa lobi makambo ezali koleka na kati ya Covid-19 ezali mayele mabe monguna sali pour à récolter plus des âmes azana besoin ya bato mais kola lobi na yo oyebisa bato ke ba o nyoso bakobelela ye eloko ne kokanga bango te nyama wana azana kombo azali kombo ne Covid-19 et ko kangate ba ba tieli ke pa na Nzambe tala message na ngona Alexis de konangai ezali message ali ko rencontrer ba o nyoso zala musala ya Nzambe pasi eko sa bisote menace mungu ne ko sa bisote ba bazamba za ko sala musala kati na mboka na biso Congo ko boma batu ndenge balingi ko tana nzoto ya mutu polele poto tala soke eloko nini maloba ya Nzambe changer te bongwani te ezaka ndenge moko Yesu alobi soki tata na ngai moko alingaka te eloko moko ekosala te cela veut dire liwe eza na likambu te tata nde totalela ye la suite ya makambu tata nde ayebi eloko Nzambe alingi tokende liboso na ye to continuer na ye assurance ya Nzambe na kati na biso eleki makasi tala kolela ya mokristo yango wana kolela ya mokristo ali koloba afandi même ali kotanga te tata lobi sala boasali tata lobi yoka ngai tala kolela ya mokristo kolela mokristo cela veut dire soko ali koyoka Nzambe nenga eleki kolela oyoka ka Nzambe nenga sa koloba obombaka makomi na ye otambolaka ndenge alingi tala kolela ya moto oyo Bible abengi les justes les yeux de Dieu sont sur cela et ses oreilles écoutent leurs cris et il vient à leur rescousse Dieu vient na bao ya ye bon ba yebi Nzambe tango na kati ya mabondeli ndenge exemple to lekisaki yango lobi eza na bato mosusu aza ko continuer kolela kosenga bolimbisi ba yebi Yesu po Yesu alobi aza ye moko te aza na tata na ye oza na Yesu asia futi makambo nyonso tango ndeko azo continuer kolela yo ko banda ko bondela pona ndeko wana Nzambe afungola ye matoi Nzambe afungola ye matoi ayeba makambo nini Nzambe alobi Nzambe afungola ye matoi
nzambe afungola ye miso, nzambe asunga. Autant to ali na nzambe ezali makambo ye moko ayebi akokokisa akosala mais azali koluka bao baza koyoka ye. Cela veut dire ata liwe ye telemeli biso, ata liwe ye zingi biso, kasi tango toza na Yesu tata ayebi makambo za kosalema suite ya lisolo tata ayebi. Pe monguna aganya ya ta mokolo moko te, aganya ya ta mokolo moko te po Yesu afutaka makambo oyo. Tango monguna azolemba ta aza koya tokolanda na kati na aveuglement na ete biso ali miso akombia polele toyoka kama maloba na Nzambe pe toli komona Yesu ali kosala musala. O Kongo esala kilobi etikali elembo mokila koyoka akoyoka ndenge Nzambe asali tozana kondima bao ya Nzambe tondimi yango po Nzambe alobi boya bobelela pe na koyoka bino Nzambe ayoka ba oya ye. Ta message on a lingina pesa bandeko totanga ki babuku ebena na meki kolobao na Exode 3 totanga ki yango na Psaume 34 totanga ki yango papa na biso pereboy mutapesa ki na apesa ki conception kati ya lecture biblique mais matagi msusu ezali otango Yesu ye moko eza na kati ya Matthieu eza na kati ya évangile na Matthieu 25 na Matthieu 19 na Jean 19 na Marc na kati ya toli na kati ya évangile makambo so tu koloba Yesu liboso na kufa, liboso na détresse, liboso na angoisse, liboso na kozanga. C'est ça mokilio bandeko na ngai ndenge tozali toyebaka ke chaque jour monguna azo gete azo luka place nini yango Yesu alobi soki mokolo le maître de la maison, si le maître de la maison savait à quelle heure de la veille de la nuit l'ennemi devait venir pour voler, il veillerait. Il veillerait. Nous devons veiller dans tout ce que nous faisons, mes bien-aimés dans le Seigneur. Nous devons veiller. C'est ça que le Seigneur nous demande. On doit veiller. Veiller, c'est quoi? C'est pas rester en train de dormir ou veiller de la nuit jusqu'au matin. Non, on veille dans le travail du Seigneur. Nous veillons dans le travail du Seigneur. Nous véhiculons le message du Seigneur. Nous donnons le message que le Seigneur veut que son peuple reçoive. Dans l'évangélisation, dans l'encadrement, dans l'orientation. Dans ce que nous sommes en train de faire, c'est ça, veiller. Quand on dit veiller, ce que vous avez et bon, il veiller, pour mon gouna, azali kaka, on sa musala na ye, biso musala na biso, ko yoka lela ko yoka makamuzama za koloba, pe ko kene ko mema sango malam, pour la batu baza na kimia na bazoto na bango. Donc message vous n'avez pas mis les loyo, les ali message à koloba ke Congo eza libéré. Monguna mekaki kasi libota na Nzambe, bo baza ba juste, ba telemaki ba belelaki. Na mokolo le 30 avril, Congo mobile telemi e beleli. Ndenge moko ba tunyos ba Christ bazali à travers le monde. To continuer ko veiller. To veiller, cela veut dire ko continuer, ko propager sango malamu ya Nzambe, sango malamu ya kolo Yesu. Ko la pesi le loba. Ba ko sala bongo, bako soukisa. Mais mabe, o ba bengi yango pandémie COVID-19. Tala to sangisi pasi ya Congo na est ya Congo, ezana Beni, ezana Ituri. Ndenge batu mabe monguna azo utiliser maboko ya batu po aboma batu po asambwisa créature ya Nzambe ko bimisa ba secret dans le vide innocemment azo bimisa kasi atako bongo aloba Nzambe lobi totalela ye Yesu atalela kitana ye pe alongaki na kombo na Yesu Kristo tika kimia ezana biso bandeko totelema tolemba te tozali batu na kati na mokili mais tozali ya mokili te ko belela Yesu ko paza sango malamu na ye ko yebisa batu ke Yesu azana bombo alongaki biso pe tolongi na kombo na Yesu Kristo amen.